Comparer nga na ba janvier, nako sutuka bakoma comparer nga na ba Ken. Ah. Oui, nako sutuka bakoma comparer na ba Manike. Mais parce que poko tapela ba délire, on peut comparer bino na bango. Et tu peux bato bakamwa ndeni okoloba mais otanga komu ba se comparer na Kiss Njora, pourquoi? Oh, mais sur le plan intellectuel, sur le plan intellectuel tokokani te. Ça veut dire quoi? Yo leki yo ya leki. Ebele omonaka na kozwa pe na bandie verbe être au temps présent. Na passé simple, na futur intérieur. Nakuti mpe Sara Tola kuna. Oza comprendre? Tosali mpe, ah, namoni a concert tokutani nasali na bamusicien, tosali mpe interview momanga na Sara Tola. Naye nango na film, na film bakotisa baboy babi Sara Tola koleka na film, na film te. Po asalaka bango nini na batemps wana? Nayebi mpe eloko bawelelaka te. Po Ken Mpiana sakamparaka na Fally, ya komisa Fally lokola bien na ye privé, akomisa kutu vie ne ba baparenté. Ye nde Ken tosolana na ye te, mpo nakosola na ye te, amoninga na ngai te. Ere oyo natanga bakombo baken Mpiana, fo pa naopesi naofula ye. Kuna Sara Tola aza lisusu na nini te, parce que natala émission moko boye, Kisi Nzora azodémarre Sara Tola, tocomprendre yango mpe te. Natuni bato bazalaka kuna, biki no aza su na groupe te, babengani ye. Babengani ye epa Wata. Babengani lati. Na latine. Yani Piana ne kiri na ye banda bainsulter Moura de la presse migenye, batika kotanga, batika kobeta masolo ya jet set etamboli partout ete yo ozotala yango namu te. Osola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen, tiki tcha tiki. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec la vôtre, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise, hein, donc la fille qui dérange. Je suis là encore une fois, accompagné de mon invité qui est Djoubek, hein, donc Ndjoubé, maître Ndjoubé, Djoubek, donc charge de Ganto Solanae. Par rapport à makambo ebele ebele, nga azalaki na mwa confinement mo ya un jour, donc makambo ebele ebele lupenga. Alors tomeka mpe kosolana ye moko de Djoubek. Je dis merci na bato tout oyo baza kokomela ngai du jour au lendemain. Bokomi tellement ebele, je ne saurais pas citer vos noms, mais na bato tout bosoutenir nga wana, moni mama Mami Dai depuis l'Anvers, merci pour na soutien na yo, et ça nga vraiment vraiment plaisir. Ado Senga depuis la Suisse, balobi kumu ya papa, merci na yo. Willy Mavita les coffres fort FM depuis Paris, boza ebele. À mon boss JB Kumaluta, le vrai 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 pétrolier de Dallas, ya boss kutu soutien dans, donc chaque jour à soutenir nga, et ça l'a vraiment plaisir. À ma copine privée, à Fifi Mama Bobi ya pembe epizwa taille mama bwaka bassin, tosola kaka. Merci na los ma caméra, merci na la salle easy na montage. Djoubek de Ndjoube, boni? Ouais, très bien, j'ai bien ibele toko makasi na ngolo ya Nzambe. Ndie oza na mwa stress nini esali? Nazalaka très bien. Oregretter bamasa bazokufa na mopanzi ya bamikili kuna, tant de personnes, un tel akufi, oyo un tel, un tel. Bato oyo tobwaka bafanatike na biso mingi baza éprouvé, baperdre ba être cher. Donc mes condoléances attristé na tutu oyo yanga balingaka nga, bato bafanatike na nga kua, bafidèle de Juberg. Nayebi boperdre ba être cher, voisin na yo akufi, collègue na travail asali daichu, membre ya famille asali daichu. Donc mes condoléances attristé na bino tout bato bolinganga de Jube frappe yango. Nanga stressé te, na très bien, par la grâce de Dieu le grand créateur. Voilà, oza na stressé te, oza très bien, mais bato basekonzi bate coronavirus oyo, fléau oyo ezotouche plus bato ka bayebana oyo abe mutu bakufi omo a babwakaka ye a bayembaka ye, ondie eya maladie plus ya bastar. Bato bayebana, bato ya mbongo. Mais ça, misu babi eza punition divine, hein, c'est une punition divine. Balobi ntango na mokili bato batambolaka na bobosani ye Nzambe alaka, bozoobserve su baloi ya Nzambe te. Nzambe atindaka fléau, esalama na Bible. Toyebi mabele efungwama, eengloutir bato. Tomona déluge universel eyaka, pluie ya 40 jours 40 nuits, bato bakufa, bato monde ate bakufa. Bato bazalaka épargne, bato baza na kati ya arche, Noé na famille na ye na banyama akotya mibale mibale. Tomona ville ya Sodome, ville voisine ya Gomorrhe, homosexualité, mibali ya mibali baobalana, basi ya basi baobalana, méchanceté oyo tomona lelo, kuluna ezalaka na ntango ya ville ya Sodome na Gomorrhe. Mais na ndenge mosusu. Te, o kobeta, kobotola biloko ya bato, kokanga bato, ezalaka bongo te. Ndeni kaka ndenge o Donc yoka, toza na Sodome na Gomorrhe, mais na ndenge mosusu. Oh, est ce que na ntango bakoko na biso oyo mambwa kilesbienne yaki pédé ezalaka? Ezalaka te. Kuluna ezalaka. Autant les saintes raisons vivaient d'abord dispersés dans la forêt. Chaque clan avait son chef, ses sages, ses guérisseurs contre les maladies, ses sorciers contre les forces du mal. Mais souvent, un clan attaquait un autre clan pour prendre possession de son territoire ou pour prouver sa supériorité. Il y avait une administration. Avant que vous là. Otangaka tangaka, okangada na mutu. Moi, je suis un grand lecteur. Je lis beaucoup. J'examine les Écritures presque tous les jours inlassablement. Je suis un grand lecteur. Natangaka trop. Eloko nalinga na ville oka kotanga eza nasabona na bibliothèque na ade de la Gombe chez moi. Naza na soki naza so babouquin na nango, natangaka trop. Oya osali na mosala na biso kasi. Mais c'est l'art de parler. Je parle bien. Naya mpo naosala omoi te, nasala baanalyse ya kitoko presque. Na okotia sujet, otie sujet, nazala na argument na baconnaissance na badomaine presque tout. Moi, ndamu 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 ndamu, c'est ça. Et puis sikoyo otuni nga naka kosala nini? Nayaka nalakisa oyo eza kati na nga, mpo nalasango na balabala te, nalasango na bacamarade te. Esika tokoli, tokoli, bamasa mosusu askula te, masa mosusu aza ne niveau trop bas. Oyoyebi ma orgueil intellectuel. Ngai nayebi français makasi, je manipule bien la langue française, j'ai la maîtrise de la langue, j'ai une bonne domination en français. Mais côté naza na baninga na nga, alobaka nanga français te, je reste bouche cousue parce que ma orgueil intellectuel. Mais devant le micro, nayebi ke monde entier ezolanda nga, bato balenga na mayele. Fo nalakisa mutu na ndenge esalaka. Yo mona loba, on se ressemble, on n'est pas identique. Bako différencier, baki kocompare nga na bajanvier, nako surtout bako mocompare nga na baken. Oui, nako surtout bako compare na bamanike. Mais parce que po kota apela badélire, on peut comparer bino na bango parce que okoti mpe na moni na bango badélire. Nako surtout bamo compare na bajael show na bakisi njora. Yo monisi na badire na baparle na nga, okaka te na elobaka. Non, j'examine les Écritures parce que tous les jours inlassablement. L'homme des Écritures mystérieuses. Vous comprenez? On se ressemble, on n'est pas identique. Vous comprenez? Tokokani, mais toza ndenge moko te. Tokokani parce qu'on est des hommes créés du monde de Dieu. Mais toi, ndenge moko te. Oui, que tu peux battre kamwa ndeni okoloba, mais otanga komba ose comparer na Kisi Njora, pourquoi? Oh, mais sur le plan intellectuel, sur le plan intellectuel, tokokani te. Ça veut dire quoi? Yo leki, yo ya leki. Ebele omonaka na kozwa mpe na bandie verbe être au temps présent, na passé simple, na futur intérieur, passé antérieur, subjonctif, imparfait, subjonctif passé conditionnel. Nalakisi ye mpe words, nakozwa mpe nalakisi mwa géographie, azwi mwa notion, nakolakisi mpe mwa culture générale, nakomeme mpe na masolo ya Bible, nalakisi ye quelques récits bibliques, nakomeme na histoire. Na vie tose complétanaka. Moninga mosusu akozala niveau élevé, avancé, yo wana niveau te, bakobakiselo. So otala koma devant le micro comme ça, nyolasa ma vraie face wana. Olobi bien, badélire eza babeza so tocréaka badélire. Mais soki komi non, totie eloko na eloko na place nango, mona benanga non, Jubek aza l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ouais, bato batala biso, alingi so ya mayele, aozwa na genre moko bo. Bon, eza kaka bémission awa te, même mission ya Kinto na ndoleka na Mirador, oleka baantenne. Ah, père moko aloba na nga: Tu m'as épaté, tu m'as étonné. Je t'ai suivi à la télévision, mais je ne pouvais pas imaginer que tu pouvais être aussi intelligent et entrepreneur que les autres. Tu m'as épaté. En tout cas, félicitations. Hein? Oh, mais comment? Oh, aokamwanga. Mon on a camarade, on a ba relation en judo. Et puis il y a quartier, mes amis. Comme dit-on, l'apparence est toujours trompeuse alors. L'apparence trompe. Et on constitue tout se méfier en apparence. Ils auraient bon tant les gars, monde entier là nanga kami ba santake no de Jubek na bagage intellectuel. Ezaka te question otuni, est-ce que nayebaki no na otuna nga question mpo na récitant no ya nde ekota nde trop koma lokola automatisme moko boye. Donc ntango obeti boye elo question, napesi yo réponse naa na kati ya contexte, nakopesa adage moko boye, mais naa na kati ya contexte ya sujet todéveloppe, na tapa côté te. C'est ça bengala nana ba réflexe intellectuel. Donc c'est ce qui fait que non, entre toi et na bango ezalaka na mwa différence moko boye. Oh, bato poto bayebi te, bato balandanga bayebi kino Jubek, à part babase, soki mpena ye mpenza bona motu motu esalaka makasi. Nazwa mpena une bonne formation de la classe, de la différence, de la distinction avec les autres. Tokokani te. Voilà, les Jubek so nayambi yo lelo plus na plateau parce que nazalaki na ndako mikolo na okotakotaka YouTube, naomona nde na YouTube bato baolobela-lobela nga. Donc succès pene matisi na Bayougoslavie, bakoma obenga nga bamboka mokutu na okomokola na baya na bathéâtre pa mundueri maintenant bakoma obenga nga nabi, oh, oyo eza sérieux. Alors nayokwea na émission nao, namoni olobela Sara Tola. Nga nayebi ere ozalaki nano na baken, eyaki baguerre ya Ken Piana na Sara. Yo bana ekota ngo balepela kodémarrer mosusu Sara Tola. Mais lelo boye, ntango Sara, Ken mpe nauti poto, Sara aki atie micro siko, bato bawa mituna balobanaki ere nini, esalami ndenge nini, etonaki yo ozwaka mo bafuite. Explique nao bato. Bon, ndenge bayokana nde balobi, nayebi te. Elonga nayebi kaka kino to tozali na filmu na fimbu, Sara Tola ayaka kota filmu na fimbu, ayaka mpenza kota, azali na bolingo ya filmu na fimbu. Mais ye mo mokolo filmu na fimbu, Ken Piana alingaka nde Sara Tola te. Oza comprendre, babwakisa, bado rejeté, voire même bakanga Ken Piana na prison. Tokenda, ngai nazalaka, Elvis Yanfa azalaka, Sara Tola mwasi ya Ken na Balorashu, tokenda kotala Ken Piana. Tozalaka na Sara Tola, alingaka kota, mais ye na Giras Maleba abeta ye 12, asepelaka neti omoni ndenge ezalaka ti baolakisa soki non, présence no vraiment eza indésirable pembeni na bango. Après naomona Sara na e victime jour mona ke wana ke na ke ake Turquie, ngai nake nasala interview na Shume, nasala na Boloke, nasala babili sente, nakuti mpe Sara Tola kuna. Oza comprendre, tosali mpe, ah, namoni a concert, tokutani, nasali na bamusicien, tosali mpe interview momanga na Sara Tola. Naye nango na filme na filme, bakotisa baboy babi Sara Tola koleka na filme na filme te. Po asalaka bango nini na batemps wana? Nayebi mpe eloko bawelelaka te. Et puis ekomi tiraillement, bamobundisa na kati orchestre mpo Ken Piana sakamparaka na Fali. Ya komisa Fali lokola bien na ye privé, akomisa kutu vie ne ba baparenté. So place tu mutu amoni ke mwa kwanga ne ebimaka, bas'accrochaka kaka. Fali azalaka artiste ya musicien, na besoin balobelaka ye nde balobela baartiste tout. Azalaka na besoin motu nyonso alobela ye, bajournaliste tout balobela ye. Po paravent fa mpe makambo epesamela boye, tonamona ya nati baolobele, bajaki ndala baolobela ye, parce que bato tu bande kolobela Fali Ipupa. Aza artiste ya musicien, aka besoin ya promotion mpe ya disque na ye. Keno atali chaîne oyo baoloba mpe kombo na ye, atali chaîne oyo baloba ya te kaka Ken Piana nde te wana ye mo nde atya yango bongo na ba 12 ans bazalaka kokosela makambo. Ozoyebi basema ndenge ezalaka, diviser pour mieux régner, course au pouvoir. Mais nga na kamwaka, toforçaka nature te. Soki lelo Nzambe abengi no ibele bénédiction moko eye na nzela no, ata nani oyo otelemi wana, eya kaka. So abengi no, ah, tour eza. Donc Nzambe abi araisonné Jemima ibele, Nzambe abi araisonné de Jubek frappe encore, mais na canal ya mutu ya te. Yo ata otiendo bandima na kamwaka, oza motema mabe avers moninga. Pourquoi yo osala boulot na ye, cope na ya ndenge na ye, aluka mwa sumbili kwanga, ye mpe osala, yo mpe osala cope na ya ndenge ndenge olinga bana balia be bazala bonne santé, bakenda ya chiki, mwasi no aliaka, alataka bien, ndenge mpe kuna nga de Jube nde naobunda mpe bo un jour nazala mpe bien, foyer na nge evanda, vie na nge evanda. Donc moto aka otika moninga alaka te. Donc et puis betoile yaka ndenge moko te. Nzambe aka Nzambe asala na batemps ya mutu. Ntango Pacho arrive mpe tolaka, totambola makolo. Ntango azwaka kar, azwa yango mpe lelo te. Ken azwaka mpe rien. Ntango Pacho arrive azwaki pale, Ken azwaki mpe rien. Eza pena le panier circule encore. So miso nde bakamwa lokola soki akomia na baninga ezala bango te, ezala nde na ngai nayebi babundisa Sara Tola makasi na ye victime. Aza boye, azalaka boye, ye kutu aza moto aberite, ye kutu babundisa ye. Wana nani yango abundisa ye? Ye Ken wana ti. Et puis bango, Sara asali site na ye, akosala chaîne na ye, nakomona ke baguerre ekomaki, baofingana lipapa o ngubu hippopotame kaka ndenge eyalaka. Non, bafingi momi na nga, bafingi nga de Jubek, yo asoda makasi. Loba. Pesa makambo. Atindi yo, donc ye natindi yo finga. Nde omoni nga na Sara Tola mpe, ah, mais toboma moto, aza ndeko na nga, tozalaka très bien. Même ntango azalaka na film na film, parce que nga nanga na moto ajalousie motu te. Lorachou Maweta ya na yamba ye très bien, Valdi Tambwa na yamba ye très bien, mwana Janvier na yambi ye très bien. Te, bango tobengi bango na bakomi bon, janvier obenge mwana point. Te, ye na bindika ndenge système. Ase bosololaka na bino mpe. Ye azala motu na nga ti. Oh. Janvier ya motu na nga ti. Ah, tozalaka na relation, mais relation moko limité. Obebiseli makambo kote kuna. Nasolana ni banda kala te, nasolana na Lora, nasolana na Crisco, nasolana na Valdi. Ka ye nde Ken tosolana na ye te, mpo nakosola na ye te, amoninga na ngai te. Ere oyo natanga bakombo baken Mpiana, fo pa naopesi, naofula ye, nafulaka bandeko na batelemi na babie di. So otali bastyle bémission nasala mikolo ya oyo nandosala liboso te, mpe naso aboyanga bino. Bémission ozosala oyo eza immoralité, eza bafutilité, baantivaleur. Mais bato baokamwa so père. La honte de la famille. Voilà, yo famille boy, famille. Siko na changea na otoyamba ya mboka kala mingi te, yaso monga naofinga so bato. Te ochange. Nama osala bémission analyse, ese ndenge osala, naofinga motu, naoloba nde vérité, nao expliquer. Donc longo na baken mpena wa nakomi libre, libre. Épanoui. Kuna ndo osala bémission sur les conceptions, ce n'était pas, eza baconception na ngai te, eza mpe baconcept na ngai te, ezalaki ye moto akoche yo, eloba boye, sala boye, sala boye. Mais maintenant je suis libre. Oza kwa mwana bitinda, babino sala bosali, sala bosali. Mwana bitinda, c'est trop dit. Mpo baotindo te. Ande donc koinfluence nga na batendance na ye. Ofinga manike mpo finga. Oza comprendre to naomona a nalongwa nanga pa na ye. Est ce que nafinga su bato, naosala bémission ya bien, naoyamba bato, ekoma nde mingi nga naoyamba. Mais kuna yeka tya micro na beti, tya micro na beti, analyse te, naotaki osala guerre na mutu. Analyse te, analyse nde tozosala nobo yaki na tie micro nde naa na guerre na mutu. Okoki te, okwei, okatani, osengi ya bando, toganye yo. Oza comprendre? Mwasi bato bayeba vrai vrai nzube mayele ne bandi wapi, suki wapi, est ce que na bacompétence, est ce que na baqualité impressionnante oyo moto aka nango nde bato bamoko découvrir nga. Mais Sara na okamwa, moto aza ndoki, baliaka ne mesa moko na fourchette ya molai na ekenge. Omoni nga soki tobebana no, kebanaka, nazaka mayele ma soki tobebana, keba liso na ye komi lokola liso na yo. Nayebi te, moto mosusu aza aomeditele o vengeance. Tokoka banzoko abosanaka moto azokisa ye te. Éléphant aza na mémoire moko eza inoubliable. Soki ozokisa éléphant lelo, ata okimi, olekisi un siècle, okota na zamba, soki bokutana, olanda osuka ti so fa bari bato mosusu baka mpe bongo. Donc ça veut dire nzoka abosanaka moto azokisa ye te. En tout cas nazwi yango na bombi, hein. Oui, éléphant soki ozokisa ye, omenasa ye, oboma ye, totangisa makila ne, okokima na yo ata après un demi siècle après, ata après un siècle, soki bokutani, alando suka suka tia bari yo. Beba dana mutu moko na guerre, bofingana, bafingana ntina momi naoka afingi mwasi na nga. Ken Piana afingi momi na nga, tala boye azobenga tuma momi na nga. Obebana eloko nini esali? Bainvité baza ebele, pasteur John na bato asalaka. Soki osali na pasteur John, okotalama. Soki osali na kisi njo abwaka nde na latimi kuna, okotalama. Osali na litai ya kanda, okotalama. Osali na ngefa, okotalama. Fo luka kaka Ken mpe auti poto, aye na nini oyo eza extra to akoloba nini oyo aloba na moto apart bensi to afingaka bato. C'est que kosala kaka émission oyo ozalaka asalaki yango créer problème. Basali na ye to totalaki video yango, mona tali na bia nga kaka te, toali bamuna bafenek bazini kutu tobia elukwela Sara Tola makambo na mouvement mpona orchestre mpe directeur marketing alaka. Okoleka mpe na TV, oloba n'importe quoi te sans zwa aval. Administration eyali, directeur marketing ayali, chargé ya communication ya presse aza. Oza comprendre? Est ce que asengaki autorisation? Peut-être mpo nayebi keno dadi mona nde moto aka charge makambo wana, bafrancis Libaya baza wana. Ozomona sikoyo Ken Piana ye abebisi bulo, Ken atikala. Question nini oyo ye atunaki oyo, makambo nini oyo Ken alobaki yango nde esali pa bacollègue bakenda koluka bavisa esika mo omoni te wana badégradation. Wata ozala collègue ya Ken, première Angola voyage effectué, Ken a effectué na compte ya boulot ona ameme, c'est Héritier Watanabe. Nzambe asala koyeba na kobosana, mais biso ata moki tosala mimi kaka kobosana. Héritier moto ameme Angola na Pacho na bajuvenal, oyebi. Deuxième voyage ayaki Afrique du Sud na mbonga nani? Héritier Watanabe. Ozomona? Donc Nzambe asala koyeba na kobosana. Ingratitude, ingratitude yaka mabe. Mais sikoyo bato mosusu oyo peut-être batosoli na bango, balobi baerreur ebele ezalaka baerreur ya bamonteur, parce que soki émission mosusu eza mabe, ntango monteur oza na mayele mpo koyeba kende te place oyo te na kata yango, ata chroniqueur alobi no te, Sara kosala émission, mais monteur so bamonteur mpe kokata yango mpe na montage, place moko bakokata. Bakokata ndenge nini? Moto mosusu asala émission, abeto bandikati mosusu ba bamalin, bana bainfluence mali na kati esprit, aza na bainfluence mali na kati esprit, asi miso touche, ozoyeba mpe te, touche au carré, osali akotisi. Tala lelo oyo na okamwa. Sikoyo kotango ba tala lelo c'est que kuna Sarah Tola aza lisusu na nini te parce que na tala émission moko boye Kiss Nzora azo démarrer Sarah Tola. To comprendre yango pe te. Na tuni bato bazalaka kuna biki non aza su na groupe te, babengani ye. Babengani ye. Epa Wata. Babengani la team. Na la team. Ah. Babengani ye. Siko Sarah babengani alors Diego Milito aza ou bien? Bon, Diego balobi ke akotiaki lettre ya démission. Wana bengani mwasi na ye. Bon, wana nayebi te bengani Sarah, balongoli Sarah yango Diego a manifester mécontentement na ye, akoti lettre ya démission. Wana nayebi te, nasala effort naluka Diego Milito natuna ye. To naluka ba membre effectif ya bureau ya Wata, Francis Dibaya, naluka masa na Guilain KBG, to naluka Dadi Mona natuna ye, est-ce que akotisi akoti lettre ya démission to bino nde borévoke lokola tobengani Sarah Tola ye mpe torévoke wana nayebi te. Biso to bajournaliste ya investigation tokenda na source, oépouser information, traité mpo diffuser. Nakopesa, nakosala récit imaginaire te, c'est-à-dire le fait de raconter un événement oyo nazalaki oyo na bapreuve te, naza mpe témoin oculaire événement wana te, mais na raisonner bayango récit imaginaire, nakosala yango te. Étant chroniqueur, est-ce que ntango tokendaka kotravaille na baartiste, ntango bosisi kaka koloba kaka na monoko te, na besoin na travailler na bino, yaka, mais ce n'est pas sur écrit, yango nde epesaka bamusicien audacité mo bakobengana mpe na facilité? Wana oza fanatique. Bosali mikanda te? Oza na effectif te ya baadministrateur awanga na yo likambo ekpeyela papier eza te. La parole s'envole, mais les écrits, les images restent. La parole s'envole, les écrits, les images. Verbalement kaka bona okomi attaché de presse nanga, omemami ti na ntango likambo awanga na bozali fanatique. Ebele balela pa Koffi Olomide ya Quartier Latin, je me rappelle, je me souviens, bamaître Rise Force, ba B52, balondo bavende basitumbu bayaki mo ebele boye, bayenda bafuta Koffi na parquet. Bosala contrat na Koffi te. Koffi bazali bafanatike. Papier eza te. Tosali 11, afutaka biso te. Place ni oyo ngai na bino tosalaka mokandaki, boza bato na ngai, bamaître na ngai, wow. Yo no bato tosala mo tosala yango en âme ya conscience. Même Ken Piana ana ana est victime, asala asinya papier na contrat. Ye azalaka na sule. Aza pire petit ya mouvement ya Fally Ipupa. Mais adefendaka ye valablement koleka ku bato baza engagé, baza na bapapier. Attends, défendre valablement, nalobi na oti la parole s'envole, les écrits, les images restent. Bosala contrat, naza biso contrat faire etanga akendaki na Quartier la te, basala contrat na Mopao. Ntango okoki ate semo na Mopao, babebana, ometili baniveau bakofundana mpo ani mpo asali contrat, ahonore contrat te, akati contrat, akei. Fo tozalaka mayele te, ezalaki pire petit. Tellement yo na banda mpe kotala oyo moko boye, babiloko ya Big Love, banda oleka ba TVS 1, banda okoleka, est ce que faire l'analyse sur la musique par rapport à musicien moko ezalaka mabe to ezalaka malamu par rapport ya mayele ya de Jubek? Parce que lelo tokomi kosala baémission moko eza très bien réfléchi, pas du blabla, mais émission moko oyo bato bavandi babi te koto azokende yango normal. Analyse, non, ba non, mutu nyonso no batongaki na mokili. Jésus Christ de Nazareth batongaka ye, Satan le diable oyo aza gérant monde oyo, biso bana Nzambe toyaka bapassager. Notre place n'est pas ici. Il y a Nouvelle Jérusalem, paradis. Ntango terre oyo se transformer na paradis, ah nde toya bapassager awa. Ya diable moto aorengi na bato na ye. Preuve ana alobela Jésus Christ abi mabele oyo, gloire nyonso ya mokili oyo epesamelanga, fukamelanga, napesa bongo te. Soki epesamelaka, tokoloba na Jésus Christ bongo popa biso bachrétien, Jésus Christ aka mwana ya Nzambe ta Nzambe, c'est lui le grand créateur. Mwana kuta lion te, Jésus Christ aza Nzambe. Dieu s'appelle, biso bachrétien, Dieu n'a pas un nom. Dieu benga na batitre honorifique, oza comprendre, batitre benga batitre na barole ajoua na mokili, mais le vrai nom de Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth, c'est là biso bachrétien. C'est Jéhovah te? Jésus-Christ de Nazareth wana bafonction, barole, batitre, mais le nom de Jésus, le nom de Dieu le créateur de la terre et le ciel, Dieu s'appelle Jésus-Christ de Nazareth, oza comprendre? Totongaka mpe Jésus. Totongaka Jésus, totonga kutu chef de l'État. Nzambe Jésus. Opposition na majorité, omona mpe Joseph Kabila boye boye boye, boye boye wana. Ntongo nanu tozali na ntango ya papa na biso Joseph Kabila, bazotonga toto Bruno Tshibala asali boye, nani alembongo. Papa Muzito asali boye. Tozotonga ba autorité politico, ba autorité hiérarchique ya pays, les chefs d'État, les garants de la nation, baotonga ye. Lelo totonga Fatshi asali mabe nde bazwi papa Kamerhe, le par le dircab. Tozomona toza na démocratie. Bongo yo artiste ya mise, totonga yo te. Tozotonga mpo totonga mabe. So okota na vie privée ya mutu, nazofinga mwasi na yo, naofinga mama aboti yo, naofinga bana na yo, mais critique na osalaki non. Album oyo esimbi te. Osala album à 30 chansons, figure à bonne position, 12 chansons sur 30, ozwi 12, tu as réussi? Tu n'as pas réussi. Chanson, la thématique n'est pas bonne, la rythmique des instruments musicaux de cette chanson, c'est moche, c'est dégueulasse, je déteste. Donc c'est ton opinion, voilà. Clip oyo, c'est bien raffiné, une très belle conception. Mon appréciation est positive. Naza na droit wana. Biso comme tofulaka bango, biso comme tolobelaka bango. Auparavant, to bana mambo internet, tondo lobela mpe bakombo bato ebele te. Eza mingi kaka Wera, JB, Fally, Koffi, Ferre, chiki chan chiki chan chan chan. Kaka biso bachroniqueurs tio nde tootya so bawata wata sali boye, toningisi Zaire, epesaka makambo. Innoss'B asali boye, omoi mpena bachaîne nyonso ekomi miniature. Yo kala bando atya na miniature te, tofuli yo na titre, yo na bachaîne nyonso yo. Voilà, donc merci beaucoup. Si j'ai posé cette question, wana eza ba point de vue na yo ndenge oza ko koloba ngo. Moi, j'ai posé plus la question par rapport que mutu moko ayebisi nga, alobi na ntanga ba mponga mpe natanga balwambo, nazalaka te. Tanga balwambo, ozalaka? Nazalaka te. Mena moto amayele nyonso natangaka trop, naza na historique. Nga viva na époque wana te. Bon, histoire basalango mpo wana obeto masolo ya jo ya Kale Jeff, Docteur Nico, bavie na biso, bajohn poi. Nga viva na époque wana te. Baseigneur Rochereau, Tabu Ley, baking Kester emene, basela made mwasi kitoko, made mwana mayele. Nga na moto ya recherche na obetelo masolo ya viva na muzika ndenge ve beaucoup. Ntango vie King Kester aye, ntango vie na biso Quadra Koramani Rambo wana parolier oyo koma banzembo, bavie na bapascal Poba. Oh, mais faut journalisme, c'est quoi? Faut tofouiller information. Na ntango wana ezalaka soki bofingana entre bino bino baartiste musicien, faut bokota baparent, bokota bango bandeko. Est ce que ezalaka? Ba banda potana sur le plan artistique na bafamille te. Sur le plan artistique, omona mena Papa Wemba, guerre ya kaka na 45 na King Kester emene, azwi Papa Wemba, obeta telle place, wi Kester aleki, amemi ye bato tu. Bando fingana te. JB na Wera baza na mama na polémique, mama na guerre. Na tika mona kote JB afingi mama na Wera te, Wera afingi mama JB te, to mwana Wera afingi JB, to mwana JB afingi Wera. Nso tika omona oka génération nde tokamusanga baza kuku, il n'arrive même pas à acquérir un professionnalisme dans le secteur. Apparemment bazopense baoménager parce que nga na ebele bana okilo te mpo mamo bakester basali génération ya lelo te. Tant tota génération bavie bakale Jeff, bapepe kale, nazwi bavie nanga bamadilu système, nazwi bavie nanga bafélix Wazekwa, bakarmapa na ndenge mabe te, El Salvatore de la Patrie, papa chéri. Osoko a danger martyr mpe eza wana, obeti no martyr te, oza kozeku te, ape na mutunu te, na kakino te, omeki ata imika te. Tata Raphaël ex vm eza wana, omeki kutu te, oze te. Stade Vélodrome na Gitambo otaka yango ofele, omeki ata Vélodrome, tosala ata bato katikati mobandi mapeka. Qualité musique bapapa so balwambo babeta, bango baobeta yango te. Nazo lobi natali na baarchive ya papa Molière, papa Nembalemba, Mobutu roi du Zaïre, mariage ya mwana Mobutu, OK Jazz ezobeta, OK Jazz, papa, papa na biso Lwambo Makiadi moto azobeta, couple présidentiel Lwambo Makiadi wana, Lutumba obeta no pa Lwambo. Lwambo aza na envie baba so bagrand prêtre, bamadilu système, bajoski Kiambukuta, bapepe Ndombe ombe na président Mobutu, maréchal, papa maréchal Léopard aninga atelemi abina na mama. Omoni sikoyo bacouple présidentiel, président Gabon na momi na ye, président Brazzaville, président Côte d'Ivoire, musique ezobeta live. Bango towana bango lelo oyo nalongoli JB, Wera, Fally na Koffi, natangi mpe président Ferre Gola. Oh, ye aza world ya likolo yani. Bao batika no baconvaincre biso te. Wata mpe na Fabregas nanu bao botikali nanu wana mpena baki danger yaka no mwa trop te. Biso mpe topeza mpo na internet bongi na nga de jube na makambo. So yo makambo na orchestre no obeta badisque, nga mpe na internet na makambo natalamaka fort. So natuni mama mama parce que baémission mona moi bakoma ofinga ti mama Marie, mama abota Ferre Gola, esali nga mpasi na bi ndenge batouche mama ya makambo oyo eza ya musique. Bon, mama ekota nini na makambo? Parce que l'autre fois mpe mama Mili afinga mpe kaka mama Marie, donc ekomi lokola habitude quoi. Ozofinga mama, mais soki tobi totanga bachanson ya rumba, parce que biso awa na RDC, quand on parle de la musique congolaise moderne, on voit directement la rumba oyo eza culture ya mboka na biso. Générique na mote oyo ba DJ boye lelo, baki DJ wana po ebele mpe babeta musique ya baki DJ awa, esimba te. Ya spécial eya culture na biso te, eza spécialité ivoirienne, eza musique ya communauté ivoirienne. Basangisa mpe baculture, non? Ya mabe te, ozwi mpe ya baninga, osangisi, osali mélange, ya mabe te. Basalaki yango album atokos, akimi rumba, akoki te po akende ye mwa libanda, mais mpo nalakisaki no naki mpe kobeta culture ya libanda dada ke baivoirien bakobangisa nga te. Moni conception afali, bata Nigeria bakobangisa nga te, bata Tanzanie ba babebe. Ake nanu afranchir bafrontière ebele mpe balobaki bakadi ya babima, bakadi ya pemba. Fally azalaka upa, azalaka rappeur, bastyle ya musique oyo neti bagese baobeta lelo, yango président Fally abeta. Mais sikoyo ndenge ya world na Tokos, bastyle bainnocent bazobeta, eza Fally abeta na Tokos, mais na world ya cour de grand bango bakomi na niveau wana te. Ntango amoni bato akomi rappeur, azalaka upa, azongi sikoyo na contrôle, omona contrôle identité sikoyo congolaise yango wana, rumba congolaise moderne, identité. Yo ozosala, ofinga moninga, osala bo okangisa ba osala bo mama bato, ozobeti da 10 chanson ya rumba, ekanga mpe bato bakitana. Tomonaka Quadra Koraman kotino boîte, babeti bamusike mpo ba DJ ba bacomplexe, baenviaka libanda boma culture ya mboka, babeti biloko. Chetemba DJ, DJ nani, DJ Chetemba komona kote kimi ye atiaka rumba na rumba. Eh, DJ Chetemba, rumba na rumba. Mais ntango tomona ekomi ntango Quadra Koraman otya nzembo kitoko, tie nzembo rumbo kitoko, tie rumbo, bamisi akomi na niveau wana te. Babose nanu olia koluka baaffrontement, boconvaincre biso na boulot na musique. Lelo balwambo baya te, batabula baza te. Siko kilo ya musique congolaise totika mpe banani? Ntango bino bogangake biso toale devant, ngai namonaki no boza baincompétent, bokoka charge ya musique congolaise nde bamadilu bamemaka. Tozomona musique bozobeta, musique moko succès ya 3 mois esili, succès ya 2 semaines. So bamusike oyo bamambila mpe babeta, bacala, baotikela oyo banani bazodistraire biso. Bajeune babimi ebele ya koyemba, même bachanteuse baza mpe ebele, barelève ya bamama déjà, toza bamama biso babara. Toza na besoin ya quantité te, toza besoin ya qualité, quantité te. Oyo nyonso mpe baza ebele, natalaka bango bayupi ye babimi ebele oyo na intele intele te, makambo eza te. Yo kobeta nzembo lokola gan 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 na ye na hero, eh bachef d'œuvre nga nabotami na te ti lelo. So oyo super chouette, agréable à l'oreille, l'art de communiquer le son d'une manière agréable à l'oreille. Tala, nalobi na génération aloya par président Fally na Ferre, mpo bajibe aleka niveau na bawera. Bato baconvaincre biso eza héritier na fa. Pourquoi na tie fa? Album aya mado, oka rumbo kitoko, rumbo kitoko, rumbo kitoko, rumbo kitoko. Deuxième album, rumbo kitoko, rumba apesi bébé butu nzembo kitoko, apesi figure bon po Fally asala ngo na droit chemin, rumba na rumba. Problème ezaka rumba na rumba mpe eza o tomona Fally ntango bisa droit chemin, ningisaka ningisaka masa na nga nani, apoka shabala tobina kita na ye naseyama konganga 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 ngonganga vie nanga Feli Taison de Bafor shabada tobina tobini générique. Après toki massage ya cœur, eza identité ya mboka na biso, liputa. Après liputa, orgazi. Après orgazi, ozomona bongo nde basopeka. Ah. Oh, lelo baye, lelo lelo bamoki kosala baconcurrence na bavie, osali nano eloko te. Ah! Ibele. Lelo boye nayoki eloko moko balobi na miniti oyo, Ferre Gola réconciliation totale ye na papa na ye Werrason. Etoke biso toya bato tosala baanalyse ya musique, tovandaka mpe na basi, tovandaka mpe na babango na bamusicien, toliaka na bamusicien, tocollabora na bango, nous sommes plus des collaborateurs de collaboratrices. Maintenant boyokani wana, mpo na yo omoni teke non, ekoarrange mpo ebele na musique? Esali bien, parce que to tomona Quadra Koraman na vie na biso Fally Ipupa du Cap la Merveille, baza ba bonne relation. Koloba na nga te, tant Fally ando vivre na quartier ya te pembeni ya Quadra, tout ce qu'il voyait lui émerveille, ebande koémerveille. Non, il y avait aussi mamusu Quadra nde kosala oyo Ipupa nde kosepela te, akoki mpe koyina nde mpe vie Quadra ndenge par rapport pa image, mais libanda ya caméra, mosika na micro. Mais na micro boye, na caméra, toujours baéloge na Quadra Koraman. Yango mpe esala force ya président Fally Ipupa. Donc coulisse aloba te, mais alakisa face mosusu na TV, mais na coulisse ane koloba te, koloba na ngai te, nakoloba te ke Kofi nyonso andosala pa Fally kaka bien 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 bien, non. Aza mutu, soki mutu asala eloko moko bien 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 bien, seke azu mutu akomi Nzambe, po mutu aza mutu, mutu aka na badéfaut mpe na baqualité. Bopasse babon moment, bopasse mpe bamauvais moment, ezalaka bongo te. Ata na baparent na pale, tomona soki nakema abe père anyongi nga, abeti nga na sa mbeto, tozala bamiki ntango tonda okola. Soki nasali mpe bien, je réussi à l'école, papa, je réussi 10 sur 10, félicitations, li ici natangi, oh, conjuguer pour moi le verbe être au temps présent, na conjugué, bravo. Soki mpe na déranger, qui a fait ça et dit, qui a cassé le verre et dit pas na sa mbeto, ezalaka bongo. Mais Fally eza na sagesse, na intelligence, na discernement, respect na Mopao. Ata oye na polémique, respect na Mopao, ata nde respect. Ntango lelo mpe Kofi abetaka tolo ke mwana nde moto asala fierté lelo ya musique africaine, esalaka mpe bien. Le roi de la forêt mpe, ntango otala sheta vie na biso, shetani Ferre Gola fabeta tolo a mwana na nga, esali bien nde bakomi kovivre na équilibre mo parfait, harmonie ekomi parfaite. Nasepeli makasi, yango nde toluka mpo musique congolaise avancé, ebima na ghetto, ebima na musique communautaire. Mpo na otilo toyaka na ghetto? Oui. Ah bon, explique toi. Nazwa chance ya malibana mboka te, selon na mutu naza analyste monene, naza philosophe, mais c'est le noir, homme noir, homme africain, philosophe noir. Soki nakoti na boîte de nuit, nga mona otala doro doce ngandonganga doro do, oh, soki na tu te Nigeria kuna ebandi bo nini, Ivoirien nini kuna, bo banda na vandaka soko baministère na biso baganga na baTV local awa, nazoka nanga bango te. Mama na biso mom na 70 musique étrangère, biso 30. Faute nde ya ba DJ na biso. Mama, nga mona ataki moto, moto ayebisa ta bino, c'est que toza na biso na ghetto, na commune, na mboka na biso mo tobeta te bongo libanda, mpo nakenda nano libanda te. Je suis né, grandi na Kinshasa, nakona Kinshasa, ata Brazza akenda na te. Nga alobaka na vérité na motetela biso, batetela tomikitisaka, toyaka te na boye nakosa te tete wana. Biso batetela toza babola, boyebi, tobanda na babola, me tosukaka na makambo na pondu, bazwi mafuta mbila mobeso, batie likolo, tolia wana maboko lokola bawara en famille, tovandi, tosangani biso tu na basa monene. Kitoko te culture ya mboka na biso, bateto bakitoko te, se yo leki papa na mare meno malanga oyo kakasi. Oyo eza show nanga na beya kitoko te, bokanga mpe, botiaka mpe kaka scotch na monoko mpe kaka ekangama kaka. Papa nanga na boyi. Joseph Olenga koya aliaka bongo, eza culture na biso batetela. Oloka nango oliango te. Mama Biyomba aliaka bongo, PDG Doc Dieka, omba na shako, bayemba na je omba omba na baliaka bongo, bacousine nanga. Te, soki tolia bongo te, totia mafuta mbila te, tolia soki kitoko kaka bongo, tolia na loso sa mafuta mbila, bamongo inga na mongo. Bamongo, ah, tobenganaka bino, owelaka moto. Jamais, biso nde tobenganaka bino. Bino nde ba banokot, bino nde boyaka kodiepela kote na so emongo mongo. Tika toloba mosu mongo te, to évolue ya to clore. Bamongo bali batetela. Makasi, to clore déjà. Bino bangala bwana, mutu aleki papa Patrice Emery Lumumba, héros national. Tika, soki osali débat okoka te, papa, tika. Revenons à notre mouton. Voilà, là c'est l'ambiance, c'est l'ambiance. Il y a émission, il y a gros bébé de la presse congolaise, Sonaza, langaka na crétant, vous venez de banda eta mwana pa yo kaka te mwana. Ngai te papa, non ça musala boulot. Oh tata na mama na batangisanga yango. Voilà. Héritier Watanabe babongisi na le roi de la forêt. Te, Héritier mpe abongisaki na vie. Matanga na matanga ya bokilo. Bénédiction awenge musique ya maison mère, oaccompagne mi ange mi démon, epesa makambo. Bénédiction awenge musique ya maison mère, bénédiction aWerrason ekoaccompagne vie nanga Ferre Gola, mpo kala mingi te album na award ezoya, ezalaki Black Box, nayebi te soki achange titre, ekomi Harmonie, ezoya, esala mwa bien. Solidarité, fraternité, yango wana ni makambo ti par rapport à image. Nga na mutu te, nasepela baleader bapotana, mpo nga na régner diviser pour mieux régner te. Nga ninga baleader baza na solidarité, ndenge lomonaka na bamboka mosusu, nani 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 bayembi. Ntango motu okoa innocent mpo nayemba tellement ekomi na bacoterie moko boye, akozwa Diamond, so Diamond babeti na Innocent, mais tomonaki na carré na chorégraphie, Diamond aleki Innocent na chorégraphie, bapesana ti yako nde tomonaka ba nazwi nazwi nazwi, napesi moninga yo mpo lokoti kuna, tomonaki Diamond adominaki, adominaki Innocent na chorégraphie, oui. Pourquoi pas soit ça qu'on a président Ferre Gola po Ferre Gola ba binaka danger. Ngepesa makambo. Te mosusu na temps wana mpe par rapport mpe ya horaire mpe ya président mosusu ayaki mpe okipe mosusu basengaki mais ayaki mpe okipe. Soit asalaki wana président Fally Ipupa ngepesa makambo ba te adiembeli diamond. Eloko ne me diamond a pressé trop que ye. Et puis ba tableau makasi makasi ya diamond. Tela na koloba eza faux parce que eza nzembo ya nzembo non eza nzembo ya innocent ye nde moto asengi basala yango remix eza nzembo ya diamond te nde basaleli yango remix eza nzembo ya innocent nde basaleli yango remix. Batanzanie bazwi makambo babiki non ye moto apesi ye makambo jamais wana bakosi. Ozo comprendre esala mwa bien donc mo te ntango président Fally tobeta na Bercy tomoni yo kasi bato tu balaki wana kati ka bato ya président Fally non bato ya Ferre Gola Jésus baalaki bato ya Richo batana begoga baalaki bato ya Pacheri baalaki bato ya Quadre baalaki wana bato ya Wera Nson baalaki parce que tomoni vie Nson aosensibiliser bato tous les Wera Sonic président Ferre Gola apesaki mwa bato bakende wata pa bato bakende Quadre esala lokumu ya musique congolaise c'est un peu ça. Mais misu balinga bamise baya na baranki mpo bango barégner po ya fingaka leader wana mpo leader wana asepelaka na ye eza bantivaleur majeure oyo mpe lelo baleader mo comprendre balingi so biloko wana te na batala so na internet soki oza moto ya bajare otouche bato bamitu otouche baleader mitu oza okabulaka bamotimbela de ya bato talaka ebele kala mingi te basisi bango esila bango ebele ya mingi baotambola te bakoti ndako mpo nalandaki bato Jésus de nuance biso mpe babenge nga yebisa mbuta likaso analyse na kombo ya Ferre Gola te aleka na ye ve na biso abeta hélicoptère oselo abwakelaka motombodi kembe mbuta likaso oyebi ete asala ka mbuta likaso oyo mbuta likaso naokai kaka bapesi dossier eza na grande instance abeta lisusu lisolo ya Ferre Gola te atanga kombo ya Ferre Gola monoko na ye te. Voilà donc merci beaucoup donc atanga te wana bayebisi yo mpe bango balobi bapata bapartage ezo kongolo moto alekaki dossier na ye eza aokende justice yani piana ne kiri na ye banda bainsultaire moura de la presse migenye batika kotanga batika kobeta masolo ya jet set etamboli partout ete yo ozotala yango namu te te na mikolo vraiment nakota te mpo nga monono actualité eleki makasi batika Ferre Gola na ka na ye abeta miziki na ye na baanalyse na bango batangaka kombo ya Ferre Gola te batangaka kombo ya jet set te omigane ya poto mais Ferre Gola na bafanatike partout tina mikili azwa 12 ans ya poto nde na toyoki ti baémission bato afere baa na méchant batomboki soki bango ba bayuma botika bango na kiyuma na bango na ka na bango bana yango bayuma baa mpe na course na mutu te baa na guerre na mutu te botika bango na coin na bango babi tour oyo tour oyo ah. Voilà donc, merci beaucoup. Tokom Nasuka, quelques remerciements ou alors Mikolo Baki, otiki no boka mabanga. Mabanga yesu te. Ba solo na mabe. Kasi confinement ba solo ndeni. Bazui raison. Confinement, Dieu m'a tout en confinement. France, Western esala, MoneyGram esala. États-Unis, MoneyGram esala, France, bazui raison. Monte matière, nga natindelo $1000. O atina na mte. Nde una beta $500 yango, mais moi natinda te. Aolakso. Eh nga bien en tout cas. Nga pe mabanga mikolo ezate. Confinement esila nanu. Kasi yaka bongo ntango yo opemi kuna nga mpe kote oyo napemi sikoyo na ntango oyo naluka moto ya puissant ke non confinement eza de Jubek zwa makambo pesa makambo na lobwaka ye moko ti confinement esila kaka ye lokola mona ye namu te ah seke bokosaka biso baprêtre mpe boalaka na bino te tokumisa bino na loyenge ntango napesi ba nyonso suspension na mabanga bino bi confinement mwa tobima libanda tosala wester ya te kasi bon na force na ntanga boye bango balobi confinement lokuta de Jubek zwa makambo alinga mpe kaka ye kaka yo ti confinement mais comment Jubek obwaka lise mona komi kaka moto oyo kaka ye naluka mpe donateur abima de Jubek petit na nga ndeni par rapport confinement biso ba poto ba provision eza tona ba kona ba banque mambutu bino kuna alikemba bo bata taux du jour po après gombe ya kitambo na bando asu banda ko sa émission te okoya no bazo vani ko tabaza natiki parler nanga na déménager. Todéménage, toyeka mpona 2 semaines après. Mopaya zoba na suka, na choquer nani? Kitambo, je suis né grandi ya Kitambo. Na kochoquer ndenge nalingi ya ndenge nini? Ya mopaya kazoba, ata shimbo nana opesanga. Ntango nakɔta confinement na ndako, vie nanga, moto atieli nga provision, sere na nga aza na bosanako na vie na nga. Nga naka mpe irreconnaissant te na motu ya babonne souvenir. Ntango bokomi koprofite kokosa, aleki nanga, nanga natindela otan. Ntango bango ngo tienge temps, mais nayebi wana quincaillerie, awa nayebi wana salle de fête, ata bafête, nayebi ke oza na baactivité kotyelako mbongo, leka pa gérant na nga, zwa mwa eloko. Yonga mpe nayesi bango dosement. Numéro kaka contact mpona baremarque, basuggestion: plus 243 90 35 07 678, plus 243 90 35 07 678. Na généralisé ya mabanga batetela tout bolinganga à travers le monde ya bino oyo lokumu bana batetela de Jubek frappe encore tous les judoka, hein, ya Kin, bajour nyonso ya Kinshasa, tous les judoka, bamaestro, tout bajudoka Japan, Japon, Kodokan, eh, tous les Kodokan, bajudoka tout, bambote bana to ya Kitambo de Jubek yeyo. Voilà. Votre humble serviteur. Merci beaucoup, je m'arrête ici. Voilà donc lelo nga mpe na des annonces mabanga eza te. Napesi merci kaka na boss na nga JB Kumaluta, le vrai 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 pétrolier de Dallas. Merci na Loes ma caméra, merci na Jemima Ibele ndenge azalaki na présentation, merci na Loy, hein, donc nabaki na nsima caméra, et puis Darcel Izi na montage, Kenzo Mokendi Touré libangano yango wana. Donc, quant à moi, je vous dis merci. Merci de bato bozo partager. Merci parce que bato bozo ko liker. Merci bato oyo bosala que non kombo na nga kota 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 sinon ba fin fond à travers nde bozo panza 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 makambo na nga, esalanga vraiment plaisir. Donc nzela Nzambe amemaka bato, so biyo moko comprendre yango esali liboma. Donc ezaka nzela Nzambe amemanga. Pas de rancune, pas de colère. On se retrouve prochainement. Ngoyao. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Tiki cha.